Voilà, alors salutations, lundi, il y a grand H, grand homme. De l'autre, on a SMO, après on a Bino, Moutoumonene, parce que parmi les grands, on a émission Nabino, grand homme. Et Moutoumonene, Azalinani, apport on a pour Nambo Kanabiso, et dernière rubrique, Ezali, question d'actualité. Topé Simbo Tena, honorable Mike Moukeba. Mbo Tenayo. Oza Malam. Les émission Grand Homme, Grand H. Il y a peu au Mindi Mara, Ozaï Motomonen. Oh, il y a émission de la Mbaka Batubane. Voilà, alors tout cela on a beaucoup ébahé à fond, puis à quoi on a la question d'actualité, vous allez investir au gouvernement, priorité, attente à la population, et tout vous bête à fait, c'était dans ma cambo, Gentini Ngobila, en fait, à vous bête à fait, et pourquoi pas aussi les cambo à Ouli Bakonga, déjà estradé. Et toko lingape koyo ka maboko na muno kona e initiative ya bande kona biso ya kotala ka bato yo ba ko détourner ba bien à l'état ba restituer ngo na bombangu avec maître Frank Kalolo. Alors nani de première rubrique Mike Mukebai abotami wapi ngai na botami wana kisasa musika wa te na kalembelembe alingwa la beawa na baba ya kalembelembe mo Kamami Baye, Natuku, Motoba Nassam, numéro 267. Bana Boni na Libota, quand c'est ma famille. Bele, Tata Botibiso, na Libuma, Mama Zomi, na Moko, Mama Sakenda, Tikabiso, Mibali Motoba, Basimitano, Mobali Moko Akenda, Tikabiso, moi c'est pas Moko Akenda, Tikabiso, Yakei Kalamingi, Tebe Mobu Monekia, ou Adega Nassima. Na tangi awa na Bosembo, na yeko tanga na fraternité, na yeko zwa diplôme na ngai, na yeko kende ifasik, na sisi gradeo na ngai na ifasik, na yeko banda mosala na soft de finance. Na sa yemi bwe bele na soft de finance, te na yeko koma moko ya bakambi ya soft. Na yeko sisa mosala na ngai na soft, loko wa directeur de rédaction. Na sa yemi na soft te na Rwanda, ezaka lukasa moko ya monene, Toko panza sango ya Rwanda, ya Burundi, ya Uganda, ya Kenya, ya République démocratique du Congo. Na sali pe na bankasa mosusu ebele, na sali na le potentiel, na sali na numérica, tango ya kana lukasa. Liboso teko metandu yake, na kulutu na ngai kibambi shitwa, na yeko sala pe lukasa ya ngai moko, kombo na ngai yaka Congo News, Te eko bongwana eko koma CNews. Na sali pena bandeko na ngai ya shirika dimana alenkoi to sali lokaso babengi Africa News bango batikala na yango te lelo mwanza ela ngai ya mosala yango wana nazalaka pembeni na bato ebele na sali bango mosala na sali mosala mingi yango bato abako mokeba azalaka lelo alongo alongo tenga alongo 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 nga nalaki mopanzisango nalaki politisien te Oh, ça n'a pas de caramel, pas de caramel, il n'y a pas de caramel, il n'y a pas de caramel. Mais le cas, il y a un tombaya qui est en haut. Il n'y a pas de caramel, il n'y a pas de caramel. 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 Du coup, tu n'as pas de mon Nani, mon zito.
Masolo na on a habité. Si toi Zangelo. Attends, Zangane loko, tu bon mon site bota ma ngamba moko na premier ministre. Attends, on va na kosunga e bal. Na ba 2000 mon site a respecté na IGF. Et il soko wa sungi e pa ma ngamba palu an e loko ko pesa yo te. Ba pandi sangwa ba mesana te soko komeli moto a pesa loko. Aka na ngote ba to beta ka li solo attends wa komi premier ministre. Tant qu'on s'en a sungé, il n'y a pas soin. Il y a mon rebango, peut-être. Il y a mis ça à bateau, il y a mon zito. Il y a mon la montée, hein. Tant qu'on a dit, on a goûté la sungé. Il y a un bête à sauter. Banda va demi, il y a une terre, il y a comme un toma, il y a ma cambo à budget. Au sungé, il y a un exemple, on a eu fait. Il y a un yen à palou. Palou, on a un yen à palou, on a comme la bango. On a créé comme ça, mon sang, soft dans Rwanda. 2003-2005, mais qu'on y en soit, on dirait y a un texto. À côté de la basse, on parle, on a aussi un bon en casse à miner, la tienne, photo à Gizeng, à la foutre en bon. Au Sengaki? À Zaki, on a dit mon Ninganga, on a monté Tumba, et puis on a monté Tumba, on a sungaï. La Sengaï, on a dit ça, on a fait un peu. On a fait un peu à la masolo, teta, de quoi à Sunga, pas son ganobi. A futanga yonga na sunga ya kukate. Neti wana combien? Eh? Ucha moto penza la une. Obi? Ucha moto na page wana penza. Sauf ya gitalo, eh? Bongo ba 2000-3000 dollars. Eh? Ya gitalo, eh? Me, eh, yiko bima sigo upuna ni? Kwa, za kuma bilobalo, abaka ya sunga ngayi. Kuma bilobalo, fa mpamba na ye na batu na. Yango nako zongi se ye na bomoto. A zonga, tano nako sunga. Eba to, nyeso kako bana nilo ba alakite. Ba eba kie, bango ba yeko, eba yeta mwa yeko kwa premise. Bato palu bazaka na moto te bato ki makabango bakane lokote bato akso za bato pamba biso yo landa bato gizenga koma boko nila bite ngai na zakane likia na palu na IDPS te ali mangomba minene oko kamba kongo na bosala ngo pona boyambi na ngai na itumba bon na kangili boko ya zeka to après kuna de nae kosala na soft de na beti solowa. Na mosa na ngai ndeto ko ba na katumbi na mopanzi sango to banda tebe na katumbi lelo. Sa na ngai ndeto ko ba na ye. Banda 2012. Tango te ko ma 2016 na ko ko ma pesa sou mingite. Na ko mi na ngai mota bitumba. Te ko sa makambo ba CLC mo makambo ba CLC mo na ko. O se sa te magi a tamboli. O benga ba to po na ko zungi sa kabila sima. Bato ba ye ba kangote ba conférence de presse onion so 700 za osama na ko bombana tango kabila lukataka na bango moto azay ko bengisa yango ngai na kulutu Pierre Lumbi moni monae e pema na kimi e pehel ngai mona se se ba conférence de presse clandestine bato ba ali o ba ebita na ko benga bango pite tiani ko na ko benga ba pansa ngo o na ebite ba ko kenda ko teka e ko wana te pa kabila ba ko kanga bato bato ngai na mangamo. Peter Tiani, bienvenue Bakumania, Bango de Nako Bengisaka, Mingi, la conférence de presse. Té Nako Kansagabi, Namonia Tumanako Bunda Mongo Mareke Namosikate, Nanzela Pandisango, Patrako Ganga Mingite, Po, Awana Kongo, Lokasa, et Tega Magamingite, Bogosa Bomona 500 exemplaires, et le Tega Mingite, Né Nako Baba, Sika, Nakota, la politique. Né la côte de Ningoma Katou, Gazaga, moto ya katumbi te. Naka na lingomba na ete. Tuyoka naka na ye. Po ye. Asya bandaye kukabu anaka kabila bandaka. Banda 2012. Kiso tebe ete ye na kabila. Na kukabu ana. Nde alubaka na ngaya bi. Nazamba monsuna basangu ya makasi. Kasi. Bapanji sangu waki sasa. Soko pezi ya kubanga. Tumba monsuna koteka yangu. Yo na muni yo. Waka na bomo te. Banga kate. Na bato peso basango wana. Nde basango yuko utaka lumbashi yeko yaka. Nako bobo laka kabila na bato nae. Ubanga lukote? Te, nako beta kaba ngo penzi yako beta. Ibo tu. Kumoni? Nde tu yuko sa mosa bongo na katu. Sika nde na 2016 nga bite. Sika na moni yeleko koki. Nako ma politisye. Nde na yeko kota na lingomba. Nga na kota yemba mwa na lingomba katu mbite. Nga na kota yemba lingomba ya Pierre Lumbi. Na MSA. De la côte, MS et Osa Mangomba mi balé, MS na AAD na ma ponomi. Ngai na côte na AAD, de la Kéi, pour ma ponomi.
ndenaye koleka na twaka mabonga na ngami bale ya national na ya ya nani o ya provincial ya provincial o ya national tata oyo bobenga kanani soko moleni aluki eloko te aye komona nde yangai nde sepelisi kamata kumba tele nde na bela ka bosika za akosikanga bita moto mobolo ya kosika akominyokola nda kenda na libonga na ngai natika ikala moko na provincial yango moyi na vandele ya tele do netumbo toko bunga ne ngumba kisasa o ngobila yeko bomela biso kisasa watu komo na nzo watu kokoma watu kena no wana père de famille zaka la presentation na mwasi na bala mibale mwasi na ngai komo na yeko ko tabala kololo nana bala mibale ya mibali moko ali na mibu 10 na mwambe 18 ans leki na ye mibu 10 na moko megan oya mokolo twambi koso oya leki bradley mukeba inkoso ya solo mais si gako koyeba penza ni nyoyo lingakati na relation humaine na comportement abato ni yo apresiakati na comportement abato tango fa na bato ni yo apresiakati olingakati moto salika mwana wana bobeba na libela ah soko moto akokosa ngai lokuto lingaka ngote kokosa ngai nde na sekere ah poso to elongo okosa ngai sikanga na uzesu ne likia na yote to tambo esu elongo boni tina kokosa elongo yote lokutande eza na bokonde eza makabula matali soko lokute yali toyoka na yote lokuta yango moninga nango bila toyoka na yote ponen na monoko na esu lo zakata mokete ngobila zaka ne loko moko ya solo soko atandi loboko apesi yo mbote wana osimbi loboko na yote. Oh, nous c'est tiré sur le binôme sur le yoki kufa na yo et bandi. Bon, tu voilà tu vois après. Tu qui si quand. Nous on y marche en gobelet. Na. Tu bagay yo. Oh, rubrique quoi la présentation, bah y a qui est Mike Bokeman. Deuxième rubrique réalisation, ni nous salade pour l'amboka. Troisième né actualité, né de Kota wana. Alors, ni nous évidemment ni nous pèse au passe na vie, au sur kanisia ngo, pèse à quoi pour soler là. Et ça passe ma casse. Tel est l'eau. Sous canis en l'eau. Donc, vraiment, même si Kitaka. Donc, il y a un peu de temps. Eh, so na bundi boye ya kotinda ngabi kolemba te kongwe kokufa. Oh, mama na mama déjà. Eh, atanga kela jité akasi ya ko linga kabila te. Oh. Mama botu. Ko liye makamba kabila ko bambo lutu. Oh. Atanti etamu ya motu ya fufa. Donc, et outa déjà pas mama. Eh. Mama na ngai. Yango eloko sanga pasi senga ga moni tumba mwana na ende ko mata. OK. Moi mama tamba mwana boloko bakangamba liboso. Aya lelina lipegalanga te asizo lela. Abi nanga chulu ba uji chulu ko. Exi. Abi ozali elombe. Bunda. Omo. Neba mama osuba aka so mwana na ase ayeba ni omo na mama komba yope. Tikanzilo. Bana biso ya kolie ko te yete ye che bunda kongo. Ye yoko ya ko pese kanda akota la bande kunanga batanga kilasi. Ano ni ya kabila te poni. Ya boti bana tangisi bango na pasi. Na koteka mapa tala sa mapa ya moto. Bana wana ba oba sa ka mafuta ba mama ngate ba musuba sa kate. Akoninga kabila pwani. Eh. Ya ebe te kabila moto abo mimbo ka ngoba na eba kusate. Baba ako sa ba futa malonga te. Akute ka konte na mobutu. Ta ndenge moko pa za iko ninga mobutu te. Oh. Eh. Ta o kabila ye ya te liga te kabila ye lenga ko bongo. Mais muze le père non ngai. Na ni muze po muze nda sanga ka malonga. Eh. Ah. Muze me mara mboko wa. Muze ki moto te. So ba umeka me mboko e kufi. Oh. Le peuple doit se prendre en charge. Ah! Moza qui monte tête, tiga. Voilà qui monte tête. Magamo mazi mo babé Moza c'est un boko. Là où ça gâte. Moza bon bon. Moza coûte compagnie mon quoi pays. Il était nationaliste. Petro Congo. Moza coûte compagnie comme dans comme mon ma bé à Moza. A coûte compagnie et aka Petro ça iba bongo dia comme Petro Congo. Mon comme susu, ba to Petro Congo ba ya boy. Na tongo. Bakangilo pangu. Kuito to saa kaa to kota babite. Kompanyi bongo wane komiko ito. Baboto ni bilo yoso kompanyi. Bato mkoni babuwa kina balabala. Bato wana banyoko ma balala libanda. Baeko zongi sabamu musana. Dialogue nte kongole. Bato musa. Dekonto finale pete. Dekonto finale. Ok, ba ok. Funeti ikuna ngana yibike. Bina ba yibike angote. Nationaliste. Ke nationaliste.
au kamadi milogo compagnie ndako mitukodui bato bango ba nkoni ya koyamba ya kama des obwaki na bayaba bato wana ba nyokwama ils ont été réhabilités par le dialogue intercongolais bato tout kama mi balego leka plus de 200 ou 300 tout ça on doit bien goûter. Oh mais ça c'est grave ça. Oh. On doit vérifier. Alors Moukebaye. Eh zali dis toi les Congo ça que de kundola te ko luka. Moukebaye. Évidemment on peut ça les sengo sous kanu fandi à enfin. Évidemment ni oui markayo. Oui peut ça les sengo. Ya mawa ya pas sur le bigé et zala gati. Ou ce que peut ça les sengo. Té oui peut singa événement peut singa les sengo c'est événement ya Nicolo Kaka. Et ça ya kalate. Ni. Ya Nicolo Kaka. Dé ba okanga mibi. Oh. Ya solo. Mais c'est bon, on a un mot de gaz à Yo akadzoba misabunga bulumula matele kalibosona uzwa katanda mbote bome kaisu Felix kangela ngai bambo Mike Mukebayi tika na hotel de vie Mike Mukebayi toke na koeba penza ninyo liaka plat préféré nayo anga aliaka biloko eza je suis frugal en matière de nourriture yo kona liaka aliba yo kona timbinzo matambala ngai ndakala mbishi. Bon, et bon, go, yo, kupé, na, le, la, penza, on a la préférée. Ma début. Nani. Oui, mais ma début. Y a pas de soukou, y a pas un bateau. To mélanger. Ma début. Quand ma début, on a son petit en amont. Attends. Namoteke. Y a pembe siga. Y a. Oui, on a mon souhait. On a accepté et mingi, y a pembe siga. On a mingi, mingi soko, il a allé comme il bi dorma. Et comme moi, sauf c'est. Comme il y a moi, et comme moi, bloqué. Ma débat bloqué, sauf bloqué. Eh, sauf comme il bi dorma. Au tic à côté, il y a beaucoup de bosses là. À côté, tu es à ton côté, à ton gamot, à la minute. Ah bon, son allié monte à ton ami au cabosito dans sa minute. Ok, la ton allié à moi était n'allie pas, n'est pas à peine à rouler à ton côté. Ok, pour son allié, car moi mon cabot n'a pas de zanga à midi dans la maman. Alors, Evelyn, pourquoi télévisé au Lina Mingi? Ah, t'es voilà son abbé, moi, le quoi, la visite de la Liga Batou. Programme télévisé. Oh, il y a un programme télévisé. Il y a un programme. Bonsoir, le Morlemba. Bonsoir, moi, je suis là. Comment ça se passe? Ok. Alors, na côté la Penza, politicien ou un Markayo? Ah, on a quatre. En Afrique d'abord, après la RDC. Politicien ou Penza? Je suis en Afrique, moto Penza, Alinda qui s'appelle Nangai, Nelson Mandela. Pour Nelson Mandela. Et Tumba Bundi, na Boloko, avec Obima, à Fongoli, Mboka Naye. Alongoli baindo na bombo pe atiki bokonza ke. Aye na lokoso ya biloko te akufi atiki mbongo malonga te. Aki moto eba na kiswali ngai mbongo ngao za mungu embele. Ye moto alinda kisa monene po na ngai na mikili ya Afrika. E bon na RDC? Ah wa to alinda mbuta mutu. O ya pesi bo moyi na nyonso po ne tuma. Akoy mo bange te pe meli li su te kasi ako bundaka po na mbongo na etem tiseke. Na monte ayaki awa awa amba suko ayeko sala milulu awa meeting pema ezati ezofosse ka selingi kotika Congo te na pasi na tika ne lili wana telelo atenema lobi ata minute ata 24 minute kasi soko tali malamu aloba minute ata mwamba pamba 8 minute oh non se bagisa maki ayaki tango ko luka toka pema bongo komitumba mbeka bongo pona mboka yali ndakisa monene pona kwanda so landi na mokili moto na mona kandakisa yali barako mama pona ni barako mo ah ase musa malamu aki moto ya sembo alingaki kimya ase mami amerika na misa malamu na boyoka nyenye bamboka mosusu alingaki emi
Ok, loisir au salaka, sport. Na saka moi masano, na tongo, na tongo na sa de maté, na saka va bien la fitness, na bien la va pouli, pour moi en zoté moi kolongono. Tongo na saka 1h, 1h20, monga moko, monga moko la minute tout comme il baille tout comme il sato. So mikoana na ngonga na kenda ta mokolo nyonso ba mosu na kamo ba moko mikomi ba eto mikomi sa lokwa na kende mokolo yambo na twaki ngonga te na ke isute na sa ka ngotongo nyonso yango bona so na ke makambo a match eh na kotambo le pa ite bo lokwa match ya la muka o to saka ya makambo a kotelemela ronsa na longwa ki makolo banda ngiringiri na konti pe na bandela ko ya kuiba pombulu chego andabiso na ba milinga pilipi bala kimogene na ngwa gingi boete victoire de contre alimenté te na ko kenda te na na bitabe kuza na na kinga sene pai e pai elombe bemba zai bilenge na ba ko banza te na ko lemba na ko kata bibino ko tika na kamo kolo na kei yango ba to mitu na ko na migwe bele ko tamba ba ka tete na saka moi alors toke na deuxième rubrique. À Port Nayo, Mike Mukebai, Combo, Azali Grand, Asalanini pour l'Ambokanaï. Réalisation. Nasaki, le Kassa Moko ya Monene, Congo News. Soko Tangi Ban Kassa ya Minene ya Congo de Lugonga, Azali Mopalisango, Okotanga Congo, Azali Koteka Mayako Sakanate. Soko Mualobi, Batoyako Tika Mbongo de l'eau. Le Kassa Nangai, Yango Kinako Bete, la Félix, Maboko Nengako Kangamibi, le Kassa Nangaki Makasi Mingi, Nabo Kondoli Moibi Abatu. Toko bimisa mabe ya bato nengi bako kuhiba mbongo mba mosusu kweto kundake tuwa makasi kona ko bimisa nisolo ya ndenge ko bunga na sonas nereko ya Hermano Mbonyo ya kito benga yango journal d'investigation to sae mibwe bele to sungi mboka mingi po na mosala ya ya pole na bundi pe tumba mingi ya na politiki Dieu tumba mingi misala na sai pona CLC o bato ba ebagite misala na CLC leto ko kenda ba ko ko kangayo ba ko ko sala ma be na kabila na bato na e tango na okenda ko sese ba conférence de presse ya ko bombana engo bate so ba dui yo pe okay hein okinga okinga tumba mingi makasi yango ya lese mona biso lelo ndenge to komi na esiko alors on a sungi bilenge bele Ponga na sali mo sambo palisango le butu ki bale ko leka na j'ai formé beaucoup de jeunes. Na kisi ba bilenge bele mo sala ya ba palisango ba ko leka ta kama ni. Donc otala mona na bitando ike ba ko luba. Ba lié bele bele ya ke sengo na ngai le kumu mingi pona na. Na ndenge ya production par matière. Lelo oyoyo epa etoali na ali na mobeko moko o na kolengela na kokoti samba mosusu poso mibale makambo etali bibembe bato babengi ba indigent o bakufa ka mama yemo o balokota ka nzela na ba o babengi bana o babengi o bakufi babengi ba morne bibembe ya bango ko fanda na mama yemo mba mosomo na mibumi sato holo mibumi bale sanza tomi mba mosu pe ko mobeba Mobeko moko eza te ba bandeni ya kosala pona yango. Yango wana na kosala mobeko moko wana. Na sala kipe, lingomba ya bokundoli, commission d'enquête pona likambo oyo ya manzanza, ya lingola oyo, jantinia yeko tia awa manzanza ezanga tina. Na sala commission d'enquête. Manzanza wapi? Obi? Oyo ya li na komete, ya lingola. O ba yeko sala, ya pona construction, ba yeko tonga? Eyo kwa ba yeko sala yeko yeba na te. Na sala commission d'enquête. Kuna na assemblée professeur ya Kisasa na sala ki pe commission d'enquête mosusu na makambo etali ndako moko bazako tonga ezaki na Paul Ete kuna esika ya kokunda bato na morgue esika ba bomba ka bibembe na sina sisi saki yango na ile na biloko mosusu oyo na ko bimisa poste ko ya loko ya libi loko ya bitumba akoy ko lobango ya bombi yango alors to kesika na proposition moko André Dodo Balo salaki fonds de soutien pour les journalistes intègres. En d'autres mots, la lobby, les journalistes, ils sont intègres, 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 ils
baloki la moi fomo ko po ba pousser bango nyoso ba ya balanda bino kuna te na politique na vite likanisi wana ngona ndene likanisi wana ya lima lamo ndengo ya bisinga ya kutalo baki fa bengi sa penza ba journaliste na ba oba zake intègre ba koti ba komba politicien o ba zaino intègre ba koti ba komba lengi pia politique ya likanisi malamo po nana kotika na télévision le tanpo meka ko sala mo sala wana suba zuba kei ya likanisi malamo ngana ko lukate to kutana na ndo do lobalo ngai pe na te atape mo alo mea Il y a un peu de bonsomme. Omoni eloko wana olubinde kwa sali na sepeli na yango makasi o zolo bate bato ebele so baki ba panzi sango bakei kuna na politique babungi yali ndenge biso ba politisien biso baso moto so akomi politisien na Congo alingi pasi na yesi la libela nyoso kini ako banga zonga na o azaki na ngo kala akoma luka mbongo te amitia na pembeni libela asoma banda kwa soma mituka pasi ezo akai susu te ata longwa zonga suna pasi te yango mona kamingi na kati na biso bakoti kanyaka bakoti kope loko ya peli boso kope ngo yake ato tuba ko kanga yote kota na yonde ngo lingi mesiko ko bakobanga loko mona sika bakobanga kasi bakoyoka te esinga ka ko koba na ko bundisa ka bango bazonga sima ya solo to kena 3e rubrique pe ya suka likambo ya actualité na habité Mike Mukebai gouvernement investi ma remise de prix de Salemi satisfait gai na sepeli na gouvernement ndenge dumi na pesi sama yo konde maboko na sengi ba kongomani ba pesa edika ba pesa pe edika na mokonde ya mboka ba pesa na union sacre po soki to ali ndiki ya ba kongomani te to kolonga te bo pesa biso edika kasi sama lo konde pe likamona ebisi e bilaka elekate soko bilaka eleki akoya ko tutisa biso libako likambo ya ko ma 12 milliards na mobuma huko na mobimi sato ta 6 milliards de dollars au zwangwa te la kawanele na ko senga eta ma ko na budget na ye me mboko yo na mbongo te ne ko nanga ye mbongo ye 12 milliards fa 3 36 milliards mbongo ye ndenga ko kotsa ngo ba lobi mbongo ye mbongo ba sala ka mon sala pote e mona production mon sala e twa ka ngonga Owe ko ya temba moko timboli ka leo epe yango ebimi. Me mbongo batwa ko iba wana no so wana suba zuba. Soko to lobi to kanga madusu. Ba ibi so te ko ka 12 miya. La dignité. Mba mosu to ko 12 miya moko to mi bale. Soko to du mingi mi sato. Okinge? To ko ka ko ma 12 miya te. Na ko mon esika to ko jwa yango te. To lo baka yango sika. Na mon esika to ko jwa yango te. Peso to bito to ngona nyongo. Na mon moto ko de service yango te. Poso ko ba déficit biso ko défé ya kanga mboté ko futa nyongo ndenga na luzolo bambi alo bangini to pe daga luzolo bambi bongo ebele bongo ebunga ka 15 milliards ba to muzu abaka 15 milliards té na tunaka moko azaka premier ministre abi ko za 2 milliards po wana zolo bango na monoko sika ye moko pe lu sama lukonde esengela ye bisa biso mbongo ebunga ka mutu ya boni to tela so ko ka te to koma na 12 milliards yango wana na mwete bilaka na ye eleki bakasi mingi ekoya kobetisa biso libaka aye bakotala yango awasika komi penza na solo na bokonzi te tanga koya na budget na ye aye bisa biso so kwa kokoka yango ah komi kokoso makambo zo kolobo mbala mboka basepeli babi enfin tala sika oyo bija boye motelo so kosere tuve babi na yo ande na ebandela ya bokonzi babaka budget za 10 milliards bateka yango 10 milliards tango bamemaki wana asemble na soya yako tonga na boni ye ya boni makambo ya mbongo yali makambo te lokwa ya bondoki ya ndoto olelo loti obi te yali likambo eloko ekobota ekoya male malembe lokwa nzete nzete yaka te otye boye lobi na tongo mbamo epesi yo mbuma ekobota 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 esenge tosa misala po nkita etambola efuluka ebongo mbongo eya nous devons créer les richesses bon ko yamba na mokote lokola mana oyo nzamba tindaka kwa pa bo banda kolia
12 milliards wana na monite eleki atala yango malamu. Voilà. Na ko bisa sama luko ni tala eloko wana. Ko betse biso libako. Na libandela bokonjo yo batiaka 11 milliards. Soko 10 milliards e kokaka te ba e ko tsonga na 4 milliards. Ngonga yango yo sama lukonde ko me misa biso nga mote. Ah. Ba dongo miso ba fa na fa de aze ba ko ta ka ba ko za po ba tola. Ke ba na yo. Ah. Ya solo Mike Mukeba itokeli na koyeba penza na kati ya gouvernement balobi économie nde pe sala mosala pona sosela peuple na habité ni nyoko bakisa na likambo wana. Yali malamu. Yali malamu. Na kozi ki ate bato bayi na kati ya gouvernement oyo bayi bato bayi mu mosala. Natali batie bilenge mingi. Bilenge bayi bato ba pesa kelika. Po bilenge ba ka bato oyo bako luka bake na liboso te bakolo basi bakomi elo ko saka esu te bavaye na ba na tie lika te zamba liboso bilenge bakota embalo bilenge bali be na li pemba liboso bilenge te na tanga bokonja kabila eka ba ba nani oti bakoko di koko mende bakoko di koko asalo nini nani mende ako ti kuve mate oh nani no lobi bo se ka mende na mende te na segi ete na muita koti to même si on peut s'en aller en entreprise publique. Alors qu'est-ce que tu as souvent? Par contre, même si on peut aux entreprises publiques. Ah, félicitations mon gars, vite votre avis. Attends, hier soir à Capone, on va te m'appeler. Quasi mendeté. Oh, ma gamine m'a cassé beaucoup. Mendeté. Oh, aïe mon amour. T'es mendeté. Pas de gagner, mendeté. Pas de gagner. Mais t'as eu des pèses pendant le gaming? Banane. Eu des pèses. Na kati ya mboka biso na biso de toi na tina na yango te bosa mosala bula matin c'est tout na mamboko yo c'est tamboli makasi ya demokrasia ministère oyo babengi ya information ezaka te po eza na tina moko te ezaka te bango po bayebi mosala bato baosepaamende bayebi mosala ya bula matin te mosala wana ezaka te na demokrasia ti ya nomo gouvernement ki ela pour défendre chef d'état mosala nini wana Moussala nini wana, wana moussala nini, moussala nini. Wana ya moussala nini. Hein? Hein, moussala nini, atalaku. A qui porte-parole? Moi, pourquoi c'est pas yako? Porte-parole, bako, ça n'importe quel ministre. Mais c'est quoi, na pratique mouyo yako l'ouba nini? Pour la juge média? Na pe si yé, na boke li yé. Paul Bi, tango yako l'ouba, moka koswa. Tango yako l'ouba, ici li, moussala banda. Na pe si yé, moka koswa, asa moussala, ma amou ali elenge. Hein, moussala ou yé bagi. Ah, qui m'ont pas dit ça? Qui a taxé en malamo, n'aille pas la ligne à PCB, mon caco soit à Kenali. Ah, ça, le quoi, Bilo, quoi, je n'ai ma qualité. Je n'ai ma colère à côté de ma camboya misolo. Misola boule ma taille. Mbongo, bango, bango, la retransmission. Je n'ai ma qualité à la quatrième. Ah, tout le monde, il chef, on a aussi pas prêt, vous en avez. Ah, mon toi, la bongissimbo, bon, et puis millions et mini. Na milioni mine wana, moto wana futaka ka 1 million 500. 2 million 500 mi dwe pa ekenda e banite. Sikane to babo moto wana kima. Kabongo so kabamba so kanda. Kabongo kanda. Kombo lengo kima nga. Akimi, sika so ke ina konte ya moto wana e pa yako tia baba, bule matali yako tinda mbongo. So wota ina konte na ye, mbongo ye. Tango mbongo ye, adwi ndambo, afutina, bato oyo bakotinda ya biso retransmission signal retransmission signal atine oyo tika yo mona elongo bekei joli nom elongo bekei kabulu mona kabulu omoni yango makambo zo ba check eh omoni yango vérifier na ba investigation sali e bon mona ebisi yo nani oyo alingeta za wana pwani alingeta yo ebiete eh donc, on a continué à toujours l'investigation dans Katia. Ça, la macambo, quoi, je ne m'inquiète. Si Kassoba, je ne m'inquiète pas, mon oncle. Dans les médicaments, Soba, lui, va bien, il va tout nailler. Yo, je ne m'inquiète.
Cheko moto ya tipesa kiyo. Osele kiye mousani. Na misura bula matai. Apeti yo cheko. Osele kiye mousani. Yo kabulo. Cheko moto ya pesi yo. Osele kiye mousani. Baba kange mite. Et donc, on a dit pas si. Toi, tu as justice à mon salaire, tu as justice à mon salaire. Mon conjamboka et mon quatari. Alingé, tu n'es pas évité mon conjamboka. Yango, moi, si, bon, goli, maé. Batindi, batoye, chef, baké, gova, la carte, ma compagnie, ma matali. Combattre la candéré, boyenge, benami, sur la boule, ma ta stabilité. Eh, maé, la scaba, tu m'as. Papa, biso, il va dans le mihibi, bakanga, batobaso, peu va combattre, et comme il y a kokana. Mihibi, baléke, béré, kabila, kobouma, bango, na sa map. Ma papou na ye, mais yibi na mi yibi. Au milieu, il y a 15 personnes. Te. Nani, Kabila. Mm-hmm. Te, bato, ya ko sa, bosa, ya mon agite. Oh, ya ko yiba ba alaki. Bo continue, za ye, fani na mon yibi. Bo continue mon yibi. Ye, moko, tu gisa ka ete so, agi ma vite moto yibi. Po ye, loko tu gisa ega ka bo continue, eza ya seko na seko. Loko ganga ye. Ango na semi na pati, mo kola na makamba jwe, no ma kere ete. Ke bani. Si ka IGF alingeti soda ya makasi kandela ngai bango alingeti kandela ngai mais sope ko na yoku na yoku akola te ngai ngai ku tsoka na babika ke na du so alingeti na mi pesi ngai alingeti mema ngai za buso bana ngai moko ngai alingeti mema ngai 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 ko bise ko bati batu bai batate ko ko na makala na ke ngai moko na makala eh batu bai batu bai te ngai bakanga ki e pora mo ibite akende ko mi kotisa mais ba estade l'autre là nani ba ex ministre ba konga aïe c'est vrai que c'est un dingue ba bi mbongo tika mais batuni mbongo wala pe batuni nani yo moto la biso ya kajo yo ba ko tuna ye ya lobi a ibite ye ta balai ko mbongo ngwe zaki a solo 2 millions toté neti ye ba bi bon. Et combien de points d'interrogation? Je ne sais pas si tu es là. Tu ne sais pas si tu es là. Tu ne sais pas si tu es là. Ah! Tu as dit que tu es là. Je suis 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 là. Donc, quand il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Ah, papa, Bakonga. Mais à Zongi, sénateur. Il est sénateur maintenant. Il est sénateur maintenant. Et si tu as dit que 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 tu as Il t'a voulu attendre déjà un cas. Compagnie Mino Congo est allé dans Nyongo. Yo, ni tu n'as rien fait là. Y a Nyongo. Tu n'as rien fait hein? Il t'a voulu. Mon tango pomola, baby samisolo, y a un gouba qui s'assangga que nous l'ingaie. Et pas là, il peut pas tout n'a qu'à. Bah Nyongo, le gars mon comme son a un gars batango. Babi mon keba l'inga un gouba biaté, na y a un autre bango. Y a un gouba qu'on a dans sa belle province qui s'assangga. Nga na y a un gouba poule na moto. Na y a un gouba lingo tout dans mon sable matin. Tu as un lingana. Tu as un kuna. Moi, si wana. Mongo wana, mino kongo se nga futa deje ka akamati akitisi nyongo wana yemba. Ye moko. Misala wana esa makana nzela ya. Bato ba yama koki nango na kata deje ka. Etika limbongo 151 millions de femmes mino kongo afuta. Webi nani li tabola saini. Ake ko zwa mbongo wana ye moko na maboko. Aye kokoti se yango na bank yo so mona wapi deja ka ake ni kotwa mbongo ye mo yakoti yango na bank eloko nini nako le bisayo telembo yali wapi elembo yali lokasa e yali kozala ngo ya be na yali nango ya BCDC yo nena pesa ko lokona kala la wa mo kanda yali tabola wa kala la ile kana ko lokona e yaki mi balete tana mala mo wala ko mona do kala la nzaya na lokona
te oya bomisaka ya bato mokande komami bakomi kombo ya moto ya koti mbongo na banke Rita Bola sika moto abongo ozongisi na mosala ozongisi na mosala nini yenda kangaka miyibi kisa se kufi bate ye mokondi ya brigade antifraude kisa se kufi Rita Bola kisa se kufi pe suki wana te jantilingo bila pona kopesa ba oba sunga kiye ne tumba pote godin po ya tika ya mokondi ya sabe po ya kisa sa sika komi kopesa mongo li futa atie moko ya IDPS Kajoso Kassini atie ye DGA la DGK. DGA mon sous la nomination ba ninga yo siliki yo benini ba komi ba DGA mi balé la kisa nan yango yo ah o monye pa eto tchele talele mbo yango ba komi nom du remettant moto a koti mbongo na banque BCDC tala moto a koti mbongo na banque comme on est Rita Bola Rita Bola mwana mwana o be bisi boli mo ye wana comme le col arrive, moi, le dédicace, c'est le passé. Mais pourquoi il est moins dédicace? Où est le problème? Là, il est tout le Congo. Caméraman, pour ton boy, ma preuve est d'aller. Sika, ce qui est la solo. Quand on a DGA, quand on a la compagnie, il y a DGA, DGA, mon sous-sol, il y a DGA, mon bain. Mon bain, quand il y a DGA, et personne ne sait que DGA, mon bain. Ngobila buki mobe kwa sai na ndege yali. Nini na ngobila kaka ngobila kaka ngobila. Mobe kwa buki yoko bona ngo pasi te soka nga na lobia ngonde pasi sali yo. Compagnie Mosusu, DGP, Direction Générale de la Publicité Extérieure de Kinshasa. DG ya za kuna adu mama mwa bi ya PPD, atie ba komi DG ya mibale. Tala ndenge kisase kukufu. Bongo bate mbongo yali te, bongo pesa ka bato misala ya baninga ba futa ka bango na bula matena mbongo boko. Et bon, moi, si je suis là, je suis brigade antifraude. Bon, en réalité, il faut aller au temps. Et ça dit prévention, par exemple. Et tout comme monsieur Zali, où est-ce que je suis là, pour qu'on ait inspection provinciale des services. Je ne sais pas si je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, brigade antifraude. Je suis là, je suis là, je suis là. Et donc, madame, je suis là, je suis là, je suis là. Ce qui est là, madame, je suis là. Quand tu es là, et le coni, oh, la copse à mon nid à la veille avec moi. Bandan gobila, mais boum, bala, beaucoup de gens. Et le coni, on gobila, ça y est, à sali, à bandita comme le monde à souk. Moko gak. Moko. Moko. Mi balette, oh, aïe, à bandit, à gota comme le monde à souk. Abina, quand on a venu de la paix, qu'on a la matette. Bache, ba pelouse, ba moussi, limité. Pelouse. Bache, oh, et mati, mati. Bache, ba nino, yo, baka poubelle, sacha poubelle. Oh, oh, et mati, et mati, c'est comme le quoi zamba. Na boulevard. Oh, et Matinga, bon, mon sou, Matite, comme le Guazam. Eh? Nako Tonga veille de la paix, l'Okuta. Ok, oui, bah, commis. Mongo a veillé de la paix, trésor public. Il a commis trésor public. Et elle m'a dit. M'a rappelé la bisso, m'a rappelé la bisso. Yango, on a bisso, ton petit caillette, ton petit tombeau, ton petit tombeau. Ok, ça c'est bon. Yasso, tu sais, il y a 3 minutes à Pamba, on a invité ton Kenasiko. Na la ville province qui chasse la monnaie en Bosili, Kuna Makambozali, Malunga, Pe, Likambo, Yakin, Bopeto, Namoni Penza, ça va? Qui sait ça, Bopeto? Qui sait Bopeto est le côté? Koufa la vôtre? Qui sait Bopeto est le côté? Olobi? Qui sait ça, Bopeto est la gâte? Hein? Qui sait Bopeto est bandit paille? Yo, ce moment qui sait Bopeto paille? Hein? Qui sait ça, Bopeto? Ah! Qui sait ça, Bopeto, qui sait c'est Koufi solo. Non, n'aïeba qui, pour le baka aboué. Ben fort amiqué. Bobila Kéimba, quoi, le pas, maman, elle veut basaïba. Maman, elle veut basaïba, yo, zali, n'toma ya environnement, ça y s'en va. Oh, maman, elle va gosser sa hôte, à ce sa qui s'assa. Bah, ça, mais ça prend pas, ça prend la yote. Yo, le bungu toulou. Mais vous, le gars, la canalette. Hein? Elle est pas, n'aïeba, le bungu toulou. Mais, bah, Bobeta, toi, le haut, ça, yo, quand on goulé la couleur, ça va, ça y s'en va. Tika kini bunga, et là pour l'intérêt général. Mais Penemele, c'est nous qui avons eu le bas. Ni ni sur les qui n'a pas le ah, ministre, mi ba, moi, nous sommes comme il y a plus ma bureau. N'a pas cinq abino, et là pour un Penemele, c'est tout mon appel et la carte. Ni Kamoni, pour d'autres qui ont eu le bas. Moi, nous sommes comme il y a plus ma bureau. N'a pas aussi ce que nous avons eu le bas. N'a pas eu le bas. N'a pas eu le bas. N'a pas eu le bas. N'a est-ce qu'on vérifie l'information? N'a pas eu le bas. Je suis venu à la maison de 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 la
pour ne pas te dire, vérifions le... à la source d'abord. Parce que ça reste à vérifier. L'impunité, Ndekomoko, Kombo, oui. Lutte contre l'impunité, Ndeko Frank Kalolo, une initiative, il y a une initiative qui a été créée par l'État, Alors, on va tout vérifier. Tout comme Nasuka. Malobabo Kabon. Malobabo Kabon. Et monsieur comme Nasuka. Bon, que c'est belé, vous allez voir ça, ok, ça. Non, il n'a pas eu passé à la répétition. C'est pas un soutien, alors soutenir, Bandeko. Nous, les naïfs, mon corps. Non. Ok, bah, pas jusque-là, la rumimaté. Pour la charge, dans la ville, pour ville, pour la Kinshasa, ok, natif, combien de musique. Gobéan a charge, hein, Gumbagisaza. La charge. Gobéan a charge, hein, Gumbagisaza. Comment que sa ville, la facilité, la facilité. Aya, Moussango, man. Que nous, tu n'as pas tout. À quelle heure, là, Gobéan? Mais pourquoi cet acharnement? Tout succès, monsieur. Boutique à Malamo, rediffusion samedi à 9h. Grand H, merci à toute l'équipe. À la prochaine. Doudou Montier vous aime et vous aimez. Et je vais toujours vous aimer parce que tout le monde est Congo qui est Liboso. Tout le monde est grand H, grand homme, yalelo, yeyo, honorable, Moukébaï, Boki, ou à l'obi, soit tout le monde. On y sa autre version ou autre son de cloche. Toi, il y a un numéro d'affiché. Tout le monde est en bas. Ciao.